Voilà, voilà, mes amis de WhatsApp, bonsoir. Awande toza kodia, c'est kodia. Toza wapina adore. Adore. Nga kaka adore. Nasi bate adore wane zako wuta wapi. Eh? Adore wane zako wuta wapi, mes amis de WhatsApp. Disoye, wana chéri. Ye na fantana e. Nga pe na fantana nga. Na spray na biso maboko. Soso, popé saliso babo na petite, osa gentil. Bon mon andenge tondi ah ouais. Tose la pe rose bush. Tango akokota boko mona e. Na ola kisabino yebo sentir. Ah wande makamu nga na ose la samusa na ngai. Na ose la samusa bonde na ko filmele bino ango na mutema mabe makasi. Kaboy. Ota balibanende bazotondise la biso mboka. Biloko na biso moko soso na biso moko frites et pommes de terre ya biso.